De Banza London TV. Fally omona te mwana nana sele yo. Sele yo. Akoma ozonga pona Fally. Mwana wana sele. Aza mwana bo sele wana. Azongi pona nini? De Banza London TV. Conseil ba mokaba billet na bar. Oh. Ofandi ma na bar boye osombi kaka bazwi bakabeli yo billet. Kaka pona bana batondisa. C'est nesi bino me bato bake concert ya Martyrs kosomba nutu billet te po okota na ofele. Bafungola ma porte pona mutu nyonso okota na ofele olingi. De Banza London TV. Mpona yebisa yo Billet te. eza na Tata Fally to comprendre te. Monsieur, oh nani? Yo na nani? Nga na wa yo. Nga na Gaulois. De Banza London TV. Ese pika sali yoni. Ozo ba Fally ota oyo ya. Mais Fally mutu na concert kasi beta samedi na abeta fa fa na c'est le mystère Poutine. Abeta fa fa na nani? Na mystère Poutine. Oh na problème ya mutu ah. Oh. Tote yo songa be mission na bato bana ba problème ya mutu boye. Très poussé c'est le. De Banza London TV. Mais ce que jeune na bango wana trop qui impolitesse devant mikolo. Taka mutu kwa papa na ye moko Koffi Olomide. Aboya yo. Ça c'est. Abo soutenir ko pesa liboko na ye que non mwana nga ke liboso. De Banza London TV. Akota histoire ni Josita Mukuta. Asala nini na Suta mutu Ko Fally, ta mutu sikoyo aoboya mutu oyo babanda le pa rumba congolaise ezala. Massa. Parce que yo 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 S'il vous plaît, comment on nani? De Banza London TV. Banani. Oui, Rajibe Kofi ba niveau likolo te. Eh, pardon, tobeta lisolo ki lelo yo tangela le De passé. Banza London TV avec De Bruno Original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV Original. De Mbanza London TV Original. Abonnez-vous, abonnez-vous. Abonnez-vous sur la Mbote, na balandi nyonso ya 2000 TV Original, je vous salue là où vous êtes, partout dans le monde entier. Je vous dis bonjour, bonsoir, sur l'heure à laquelle vraiment Bolanda, émission Oyo, analyse à parti prise arabon présentée par Rai, votre humble serviteur, tonton Hervé Lessaï. Hein, mais ça toujours que c'est la vie de mon salon à travers cette émission. Aujourd'hui, on doit parler de l'actualité musicale. Actualité musicale, Trobeta Bongo Masolo ya le 29 octobre, ils ont concert, ils ont livré par mwana mboka Fally Ipupa, Nsimba, na kati ya Stade des Martyrs. Et puis le 29 octobre, on a kaka pe toza pe na concert mususu, oyo ils ont livré par ya mwana mboka Celeo Scram Tata Mapasa, na kati ya Imka. Je suis avec mes invités na plateau na ngai, na loboko ya mwasi nazana Gaulois au nom de Iris Le Padre, et puis na loboko ya mobali nazana JB Flash, oyo aza bongo Warrior. Tokomeka mpe kosola masolo yango mwa moke, tomeka mpe kodévelopper yango mwa début kozala mwa makasi na kati ya plateau, boyeba kosupporter vraiment débat ekoleka awa. Tokoloba nde kaka ba vérité awa. Moi je suis toujours au milieu du village mpona koyoka Gaulois mpe koyoka Warrior, par rapport ya badire nyonso oyo bango bakoloba. Je tiens à vous remercier na confiance bozopesa toujours ngai babino tonton Hervé osala bino mosala, et puis je vous demande de vous abonner massivement dans notre chaîne 2000 TV Original pour ne rien rater. Merci à Lily des Suisses, clin d'œil à toi. Merci à vous Lily depuis Suisse. Merci à Maman Pasteur Françoise Vangou depuis Paris, Église La Flamme du Feu, clin d'œil à toi. Merci aussi à vous, Lolita Molosa Bébé Gou Nouvelle Énergie depuis Australie. Mon vieux Sam Cook le nécessaire, Sam Cook le nécessaire, Sam Cook le nécessaire. D'abord encore 3 fois parce que sa radio, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Côté maman même un coucou, moi c'est mon cousin, mon cousin Atalo. C'est 6 novembre, c'est mon anniversaire. Voilà, Baba Coupe Union sur SB, ben, internaute Union sur tout, c'est dans tonton Hervé. Je vous informe déjà, c'est 6 novembre. Hein. Tonton Nabina Botama le 6 oyo, 11e mois oyo, c'est mon anniversaire. Vos cadeaux, vos souhaits, vos appels, vos vidéos, ça me fera vraiment du bien. Un numéro dans les a déjà affiché la bande d'écran Nabino vraiment. Merci à Merveille Denis derrière la caméra. Si tu veux même langage avec moi, au fond, on a déjà appelé ça va inviter dans un beauté parce qu'il y a un bon déjà dans le plateau Awa, et à qui je dis déjà JB Flash, bonjour. Ouais, bonjour tonton Hervé Lessa ya Guada, papa social. Bonne santé. Ouais, nzamba bati la rande au monde malgré vraiment ba dérangement mon corps mais minute mouvement naza bien pour naza nesengo. Pour minute ba warrior ni ba simbi kinte mais monde. Ça c'est bien. Je suis Je me vraiment réjouis de ravi. vous saluer d'abord. Iris Le Padre, bonjour. Bonjour tonton Hervé Lessa et mignon garçon, monsieur Bon. le journaliste. Bonne santé. Comme d'hab, nous avons battu la naye, mbote pe na batu nyonso bala na biso na abonné ya 2000 TV Original. Mbote na biso nyonso tu bala na biso. Santé za nango malamu Nzambe abatela. Ça c'est bien, Nzambe abatela. Voilà, on est ici, on va commencer d'abord à faire analyse par rapport à disque d'or. Avant tout dans ma solo il y a Stade des Martyrs et puis concert il y a Imka. Tout ça dans ma solo disque d'or parce qu'ils ont bien de la complication et puis ils ont bien de la polémique dans le monde de la musique na biso. Et toyebi kala ba vie na biso bazwa disque d'or, Fabregas mais so pas zwa, Fally Ipupa pas zwa. Mais chose grave eza que disque d'or fallait azwi tour oyo, apparemment on dirait créer polémique parce que Vous le Wario, bozolobaki mutu nana azwa yango te, c'est seulement Fally Ipupa mutu azwi yango. Okomeka mpe koexpliquer biso to comprendre disque d'or oyo azwi. Non, pas nous les Warriors. Eza bango bamindele, bafrançais, parce que ezwami na France, mais baexemplaire etekami monde entier. 50 000 exemplaires etekami na tout le pays différent. Tu vois, eza badisque d'or misusu, baprésident ebele bazwa, baleader ebele bazwa, baoyo bafabrigas bazwa. Eza bamaison moko ya France, mwa boutique mwa moke, batali kaka te album oyo ebetami, etekami, pour bapesa ye disque d'or. Eza de disque d'or. Maison. Eza te. Place mobima te, mais maison. Maison kaka, maison. Maison moto epesi. Certifié mo ezala mpe certifié te. Disque d'or eza certifié, eza oyo baexemplaire etekami na monde entier. Musique afale ebetamaka te ke aoyo na Kini ka aoyo te, na France kuna te, monde entier, ntina ba Haïti. Mais Fabrigas mpe musique na ye ebetami partout, parce que ya Mado nde eza parmi banzembo ya liboso ya Congo ekoti partout na monde entier. Deux pays différents, tonton Felesta. Ete na Braza 3 ebetami na Kini, na Brazzaville, na Mapoto. Non, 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 toloba makambo sincère, toloba makambo, tosola pembe. Okoignore no banzembo nyonso ya Fabrigas là, je n'en disconviens pas, mais koloba ya Mado oyo elatisi bato nano habillement balataki et puis ebetami partout dans le monde entier, ya Mado wana te ebetami monde entier partout. Te, te, monde entier nde okosi. Nga na oconfirme ya tonton Hervé. Parce que qu'est-ce qui prouve qu'il y a Fally nde ebetami monde entier? Po mindele basalelo même documentaire ezala te. Un artiste oyo vivre na RDC azwa disque d'or wana certifié, oyo bato bazwa yango, bamaître Gims, badadju, banino, babeta babeta yango. Sikoyo Fally mpe azwa yango, asota papa, asota baniveau, hein? On a peur de rien, on est confiant. Je le matin des cieux, on est tala, ils sont là-bas, on est trop high. Bakomeka, ils arrivent pas côté oyo bloqué. Aigle Fally, oyebi nga Fally so abunda na papa ya biso, na okanga papa ya biso, Fally abeta ye. Yo. Oza vérité. Oh, mais je vous dis vrai, non, c'est te, non, c'est te ya vérité. Oh. Ouais, ya vérité. Fally so abunda na papa bino, kangi. Na okanga ye, Fally beta ye. Papa oyo apesi yo souffle de vie, asengi na Nzambe, abimisi yo souffle de vie, Nzambe apesi yo, papa moto abimisi yo na mokili. Moki fana kuti nde esala bino, hein. Te, emoni siko na comprendre ke biso bakino tolinga vérité te. Nakokaka obomba wana motema te, naoloba. Obande lisusu, Nzambe alola. Awa. Bandoki bayebele na mokili. Fally. Papa oyo aboti yo, onéglige mpo na Fally Ipupa oyo omona te, olia mbongo na ye te. Sa na ngai shike mo eza basentiment na nga. Fally, bisika yo otianga yo, Fally, nakomi menace na nkombo na likolo ya disque d'or. Nayoki bamindele bango baosala non, premier artiste depuis musique ebanda azwa disque d'or wana certifié. Oyo bazwa kutu baimage moko, président Emene ya kala abi batuni elo nini olingaka ozwa po tika lolo kwa elembo souvenir. Abi ngai nazalaka na posa nayeba na monde entier, puis nazalaka na posa nazwa disque d'or. Abi nazwa disque d'or te, mais disque d'or eza certifié oyo mokili mobimba eyebi yango nde Fally azwi. Emene akufa. Mais snap wana mpe tomona mpe Fabrigas déjà batuna ye, je crois pas, Hélène Kalema, bavideo mpe ebimaki, Hélène Kalema atuni ye SNAP oyo elakisi nini? Ese non, snap kaka si babeti nango afali mpe ya Fabrigas mpe ezalaka. Ah, wana bato bayebaki te, akosa leka. Oh. Ve nayebi, après tout, tonton Hervé, toyebeta masolo, bato baniveau kotanga bato ya sete. Fally, omoni Fally. Tozoloba makambo badisque d'or, lokola bango nyonso bazwa Te, niveau. oyo Eza te, eza makambo badisque d'or. Wana eza bapirate ngana badisque d'or oyo ne disque d'or eza nde oyo Fally aza oya nango mpe na martyr. Omona différence wana, eza bacd ti oyo Fabrigas ya lokwa couleur ya CD moko pour disque d'or kaka zele omona Fally na martyr. Ça c'est bien, Iris Le Padre. Parlons maintenant de la disque d'or. Hein? Tout le maintenant disque d'or, en gros, étant que Gaulois, ndeko na biso Fally Ipupa, où tu as disque d'or, étant que Congolais, et ça là qui on dit. Ouais, en fait, esangeli te parce que badisque d'or des hommes ebele, hein. Badisque d'or des hommes ebele bavi na biso ba Werrason, parce que na Congo surtout tocompte ba vrai disque d'or. Na Congo tozalaka na disque d'or ya JB Mpiana, aza ya kala. Toka na disque d'or ya Koffi Olomide, ya Werrason na ya ndeko na biso wana, vi na biso Ntimba oyo azwa na époque ya Droit Chemin. Wana nde badisque d'or wana to etikali wana eza badisque d'or te, eza baremerciement bamaison ya production epesa bango. Mais ye moko alobi en ce moment, alobi ke disque d'or oyo azwi tour oyo nde eza disque d'or. Oyo ya kala wana ezalaka nango badisque d'or te. Mais toi tu dis que disque d'or eza baoyo ya kala. Ignorance, eza ignorance. Ignorance. Moni motu soki aza ignorant, lokola moto ndeko na biso aza ignorant, alobaki no ndeko na bango na na papa bango akangi papa maboko, sefosala liboma. Yo papa na bino te na mutu moko boye nkoni biso kokangi papa so maboko no Fally beta ye. Ah, eya na sens te. Voilà. Fo mona kino bato baignorant ka wana bazalaka trop baignorant. Baza baignorant. Baignorant bacomprendre na makambo na retard. Donc ozokende na mbamo na liloba Fabrice, bacomplique pas les ignorants. Oh, c'est ça. Maestro Fabro, le maître, 12e dame. Wana esprit Wenge toujours ne tombera jamais. Ça, Wenge c'est bien. toujours. Ah, Ça, maka ba c'est disque bien. d'or wana tolobela yango te parce que ba disque d'or ndia parce que Fabro c'est moi lobango ye moko aza na double disque d'or malobaki non ya ngai ezalaka maison ya production na nga moto eremercia nga récompensa ngai. C'est que badeba wana totika yango ba disque d'or eza ya kala oyo toya baventure ateka combien d'exemple po apesa ye disque d'or? Toyebi album moko tokozala nini oyo apesa ye disque d'or? Album nini? Tokos 1, Tokos 2. Neti de kutu ebeta te. Soki totanga bato batuna komba, bato bayebi dongo banzembo nango yakozaka ma de nzembo ya ye na Nino na mosusu ya ye na nani eza ma ya compte. Deuxième disque, deuxième album wana ebeta te, eyebana Aye na te. Dido, aye na Daju. Yango wana mibale. Ayoka. De nzembo kaka yango wana oyo tokolobaki no Oyo ebetama. ebeta. Oyo ekade. Ayoka. Troisième eza te, topa toluka ngo mosusu mibale toza ani Asali na plateau. Ayoka ngo oyoki te abi atangi banino badaju. Mais nakoyoka ngo baba ndeko Nino akongole ndeko na ngai, Daju akongole ndeko na Oyo ngai. kango mpona Nino na Daju. Mais de nzembo ebetaka yango wana ti ntango mosusu yo Kiname. nani? Kiname na Buba. Nayebi yango te. Ah, ya Fali na Buba. Mbongo nyonso atokosi de. Tokosi. Nga natangi na de na de na yo nzembo ebetaka mibale ka mibale. Yo contredire nga so combien nzembo ebeta yo kutu oyo oza wana na tuni yo combien de nzembo Huitième merveille. otanga ya ah? Huitième merveille. Nayebi yango te. Amore. Nayebi yango te. Ah, c'est normal. Huitième merveille, oyebi yango te? Nayebi yango te. Amour mpe oyebi yango te? Nayebi yango te. Amour. Nayebi yango te. Oyebi yango te? Nayebi yango te, so ebima Toi qui mpe me merveille. Nayebi yango te. C'est à toi je perds les sommets. Nayebi Oui, yango bon, ça c'est bien comprenez, chers internautes, on est ici avec un Gaulois et un Wario. Tu développé dans bango vraiment, mais affaire disque d'or oui, vraiment. Et je tout vraiment mutu. Parce que pourquoi kaka ko comparer siko ba disque d'or yango, ce que je disque d'or, pourquoi est-ce que ko ignorer ya kala? Parce que oyo ya kala pe balobelaka yango au moins te qu'il fallait ya mo pas ça ma BJB flash ya kala pe balobelaka yango. Siko lelo oyo azwi oyo certifié oyo akomi ko ignorer na oyo ye moko pa azwa kala. Donc soki azwaka yango mpe te, alingai mpe aignore ya kala te. Lokola azwi yango, akomi koignore ya kala mpo ya nini? Nyonso naopesa faute na mama na mondele wana oyo andosala bacommentaire oyo andoloba ke Fally azwi disque d'or oyo motu te azwa, oyo aza premier artiste congolais azwa yango, parce que eza ye te Fally. Motu alobi ti Fally akoma olobake badisque d'or wana bazwa wana eza bafaux disque d'or, parce que bango moko bamindele baconfirme ke premier artiste congolais oyo vivre na Kinshasa azwa yango disque d'or certifié. Je sais pas ntango batie premier artiste bafabrikas, nayebi te so balongoli bango seke bango bazwa wana. Ye moko auti oloba yango eza maison production. So, batie badaju te? Badaju baka na France, ba bavivaka kuna na France. Ba bacongolais te? Ba bacongolais, mais bavivaka na France. Babi artiste congolais avivaka na Kinshasa azwa yango nde. Baprécisaki artiste congolais qui À Kinshasa. Ouais, bongo. C'était pas moi qui avait dit Bo ça. Fally avana Kinshasa? Nani? Ndeko na bino wana avana Kinshasa? Otangi komone bien. Mais natangi avana na Kinshasa. Est ce que na kina toyebi ye? Toyebi ndako nini afandaka? Toyebi ye te. Eh, toi, t'es C'est un américain par complexe okutuma ye so aloba. Petit frère, tiko gaspiller énergie eza tournanga. Te, oh. Tika nga naloba. Non, eza yango libre, hein, Eza vous libre. pouvez Toa bapoliticien te, toa bapoliticien te, tooloba nga na Wario. Mais tant que baanalyste, vous pouvez Nga na débattre Gaulois. ça, c'est Te ayosala débat nanga parce que mpo azwa makambo mpo Wario nani akompare na Wario? Fally azalaka na génération nini? Toloba nani mpo Fally asota baniveau wana motu te okopa. Eza génération Fally apo kiti ya Ferre. Ferre bakangami na bafabrigage. Ocomprendre te ti toyeba. Apo Wata ana nsima, Tonton Hervé. apo bao batikala na bagesi mawete banani. Tonton Banani. Hervé, est ce que tobandi débat awa otuni komba Ferre na kati? Non, non. Mais comment bato balinga bakotaka kombo ya le padre ni kabolo ni ka moto ayambo? Bakoti kombo le Moto padre. apesa bato posa osala miziki. Bakoti kombo Moto Ferre. abeta album ti sikoyo, mais album eyo comprendre te. Eyokana Oke na te. Amazon boye, soki aza na premier te, seka deuxième position, troisième position, suka wana. Oke kote oyo boye, aza na première position, deuxième position, troisième, apo suka wana. Mais bayepesa toka panique. Oyebi yango. Mama Denise, mama Denise Nyakero, mama Denise motema ya Fati Beton. Ah, Wani Nzambe. wa Ça, c'est réconciliation. bien. En fait, nzembo vraiment mpe nasepela makasi parce que Merci, tonton. ezobeta Merci vraiment vraiment, partout na tonton. otambola na oyoka. Merci, Nzembo tonton nini? Hervé. Félicitations à Jessie de Merci, Niance. tonton. Nzembo ayembela mwana ya Tshisekedi vraiment oyo ayembi extrait nango wana parti abwaka mama Denise Nyakero motema Fati ezobeta makasi. Okobeta nango biaka mpo bwaki bamama Denise. Te, nzembo. Me ngai nayoki yango te. Eza na album nini? Eza ya kala to ya sika? Nzambe, Nzambe, Nzambe fo sunga biso. Omoni tonton Hervé, baignora mosusu. Nzambe alola. Emoni bana misusu baoke mosika te na vie mpo balingi trop kobuda bavie, comprendre. Ça c'est bien. Mutu na bango bakumisaka na numéro 1 bawario. Autorité morale na bango atala Ferre na TV, atala Ferre na TV. So batuna ye na kala, idole no na bajeune, na bajeune ezalaka na ah, Ferre Gola jo na monstre so na fai na palais boye na yoki ndenge oyemba. Aloba bongo. Oh, tala toto ove totika badeba ti baFerre baya na baquartier la terre, parce que bayaka omete arrivé à faire na quartier la terre, mosusu batie bapoids et parce que motu ya ye, motu oyo. Arrivé à faire ekimisa bato mosusu. Bon, parce na que ye depuis donc. que étant Ferre ayaki, moto alongwaka quartier ate, c'était Fally. Parce Alors, que oyo akenda baka Fally mpo bakima Ferre. Akenda wapi? Yo to bapesaka ye album mpasa na quartier la te, mais ka Ferre ka ye boye, ah, eyindi benda. Soki nabe, tonton Hervé, s'il vous plaît, nga na motu mwana avanda na mwa ba de l'école, nazalaka so namoni nakimaka trop badébat inutile. Parce que mwa badébat inutile ebimisa bato niveau moko. Mona oza so naoloba so na senti mwa vaurien moko moloba te, navanda nye na garde énergie, parce que nga na gaspille énergie nanga pas te pour rien. Des agir ici, tozosola, tozosala émission. Tozongika lisolo ya quartier la te te. Musique ya Balobi ke Fally aye, soki nani, comment on a natangi? Ferre. Aye, après Fally akimi quartier la Ah, te. ye. Fally te, kasi ye moto otangi kombo te, aye quartier la te. Ye mutu nga atangi kombo te, nani aye? Kombo wana outi otanga wana. Kombo nini? Natangi kombo nini? Bakangaki ye na prison, mela ebomi na Paris kuna. Oyo bakangaki na prison ti lelo azalaka prisonnier, bapesa liberté provisoire. Bao bacomprendre te qu'est ce que liberté provisoire. Oyo te, déjà bimi, kasi ekini. Bayini nanga balukaka Ekini. nini? To bamusicien te, to moni biso, Gola to asala baanalyste, nini? to bamusicien te. Ah, Nzambe. Nga nayebi Affaire oyemba te. prison oyo Nga na ekomela ye musicien bato te. problème. Nga nayaka po naza wario, naza mpe moto oreille musicale. Ça, c'est Makambo bien. na oloba oyo, Kevin Tasi, petite sœur na ngai, ayebi yango, hein. Ata Gladys, mama na préfina, mwasi Nzambe mpe ayebi makambo na oloba. Nga nayaka te mpona naluka succès, mpo nde naboye na wario déjà komona nga kaka boye, bato bamona Fally na kati. Ça, c'est bien. Adversaire aza te. Ça, c'est Comprendre, tobeta masolo le 29, mais balingi badébauche Fally aye Ferre natangi komona. Torobeta masolo le 29, torobeta yango nano, tokoti le 29, tozana na masolo ya disque d'or. C'est vous qui a fait entrer Jésus de Nuance na kati ya débat yango mpe. Lokola ekoti, il faut tolobela yango mpe kaka directement. Oboseke yo moto okoti ya Ferre. Loko natanga komona. Merci, tonton Hervé. Tome na mbisika derrière eba komo moyo berere. Merci, tonton Hervé. Vraiment. Na kina lelo ezala motu mpo asala likambo neti atouche Ferre te, aosala yango bien te. Pa motu azala bien na mona kina lelo mpasi elo fa tutoka Ferre. Elongo Fally. Mpo azala bien fo Ah, Ferre. ezalaka Fally, hein. Ezalaka nde Fally. Omona te mwana nana esele yo, sele yo akoma ozonga mpo na Fally te. Mwana wana sele. Aza mwana bo sele. Azongi mpo na nini? A mwana. Azongi mpo na nini? Sele okoboya aboya Fally wana nini oyo esala ye. Oh, azongi Moni nini? concert obeta na Imika. Vela zela, s'il vous plaît, parlons maintenant. Selo abeta featuring na Fally Ipupa ti lelo oyokana. Otina motu, bato tu baza awa nayebi featuring ya Selo na Fally, moto ayebi yango aza Yo te. tuna kaka, Balobi te. baloba bayebi. Te, yango natuni mpe awa, moto yo oyebi yango parce que oza motu na bango sote. Bato tu baza bayebi, bayebi yango te. Yo lobi bato bayebi te. Tozala so 15 personnes, mais moto ayebi kaka motu moko. Mais so otuni featuring ya Selo na Fally, nayebi yango te. Ah, nayebi featuring ya Selo na Fally te, ya Ferre na Fally, ya Ferre na Selo te. Na nsima Fally te. Ah, oyo nzambi nzemba, nayebi oyo nzambi nzemba te. Bayebi yango te, baolingisa mitu, baolingisa mitu. Ah, Ça c'est bien. Parlons maintenant affaire Stade des Martyrs et puis Imita. Yango Le 29 octobre, ils ont des masolo tozo là pour le moment. On a vu concert, il a fallu pour les abonnés au Stade des Martyrs le 29 octobre. Et étant que Wario, tu dirais quoi? Non, mpo na concert déjà nyonso eza déjà planifié. Moi lelo biso tozelaka lobi mbamo ekoka. Fallait bien abitala bolata, tala bolata vraiment désordre, tala play bo bolata mpo nga na olata fort jour yango na obeta. Ta Fally ye mo na olata mpo Fally déjà sota na baniveau babi kobosana te. Yo moto oza jeep no bien, oza bis no bien, parking na biso eza juste na Imka wana, parking ya bakar to ezala mpo na Martyr ezala saturé libanda na boulevard, bamituka eleka. So ozala na mutuka no mpo ezala na mbiskade te, tiango na Imka wana, eza parking na biso. Ata te ave peut yo mpo oya na car na Imka nde eza parking. Imka le 29 eza parking na biso. DJ Abdul déjà alobaka na bémission to DJ Abdul osala. Le 29 c'est parking ndeni, tandis que c'est le Stram Robert. Abete wapi toto evi wana? Eza risque, eza risque baolukela Sele yo. Risque. Sele oyo ezalaka mwana Bandali, mais Bandali bayebi ye te mpo Fally Bandali mobimba eya. Parce que Sele okomi nini eya, apparemment bato Ferre baya so 10 mpo Ferre azalaka mpe sino bafanatique ebele te depuis alala. Wana bagauloise, bagladiateur na ye baza ebele. Oh, nayoki lisusu adefi bamisa Patrick Bekam mpe Bekam ya so mpo oyo oza na États-Unis, opesi oyo te bamisa nde bayemba na Sele yo. Mais ye moko ota minoko ntango aboya Fally mpo botikaka ye moko aluka makambo asisa, alunga abenga bamisa no mpo ntango concert na esimba te, bato balobaki ata bamisa Bekam oyo bakokoka na bango makambo te. Omoni Boti kokotisa bato mosusu. Omoni Patrik Bekam, yo alei biso tolela fonde singa na lela na fanatique no. Mais na babozo baboyo yo wana États-Unis otinda bamusicien no bayemba nzembo nini na sele yo? Bayemba nzembo nini? Oyebi tala nyonso ezalaka théâtre te. Sele yo omoni nga so na bino abeta nzembo lelo pou na oleko na succès. Ah. Mais je te dis vrai. Je n'ai jamais vu. Nakuna album na na nzembo na moko na beti tonton ape naboki mpe yo. Ah. Eh. Toyoka no extrait kasi. Nayebi te soki olesanga nini yango natikala fana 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 o bolingo nobelisanga liboma bebe oyebi beke na kupenda sana okeisa kolakanga bebe lelo bosani bolingo odeside okite nga bebe olandi na yo mota mbongo. Nzembo okopa wana. Okopa wani ebutu ebutu butu ezalaka mpona miyibi bayiba e naleli nayisele wana bakor ayembela biso na yemika. Tonton Hervé. Ça c'est bien. Na comprendre te. Ah, toza théâtre oyo bien nini yango. Nyonso ezala. Bon, namoko maboki eza wa. Eh, namoko to basa maboki ya vraiment na comprendre te. Parlons maintenant de l'actualité à Stade des Martyrs le 29, il a fallu pourquoi. Tu dirais quoi? Non. Ngai nayebi kaka événement moko le 29, le 29 octobre, événement kaka moko na Imika. Biso tokutana wana Imika parce que place mayoka c'est le seul Mr Poutine. Parce que tokisa bato tobi na bawenza minzemba, tobi yoka ba orthotonazi featuring ya na pomba nias de pic. Voilà. Pomba bato babeta musique ya bien, bato bayebi makambo ya musique. Événement kaka moko, événement kaka moko parce que c'est le stram esali mwa tembele tomona lisusu solo na baconcert te ana kini esali mwa tembele parce que va bande kopréparer parce que otaka moto abeta concert sa sponsor, sa sponsor selo na sponsor te ti concert ebetema sponsor te. Bato bamoni ke eloko ya malongo eza kuna. Te, aboyi oyebi te bato concert bato mosusu babete bamitie motema na basponsor, atie basponsor batekela babillet, bato bateka, excuse natangaka kombo yango, bato baoteka 3 Heineken, 3 Heineken bapesi yo 2 billets. Heineken metekama 1500 osomi 3 Heineken bapesi yo 2 billets. Taka niveau bakitisi, taka concert bamokaba babillet na bar, ofandi ma na bar boye osombi kaka bazwi bakabeli yo billet kaka mpona bana biso batondisa se nesi bino me bato bake concert ya Martyr kosomba nutu billet te mpo okota na ofele bafungola maporte mpona motu nyonso ekota na ofele olingi concert eza nango ofele. Eza bongo. Concert ofele, concert ofele, mutu babo tonton fe bakaba babillet na taka tozoki Kinshasa mobimba, bato bakaba babillet na bar, bakaba babillet na bar mpona ndeke na 1500. JB Flash, pourquoi est-ce que vous avez billet? Parce que concert ezala mpe moi il faut ma bénéfice moi ezala Fally mpo na niveau na ye aza nango akokaba billet. Merci tonton. Oti olobeli mo eza très capital, tokolekisa ngo bongo te. Olobi sele yo bamakambo wana sponsor eye te, sponsor eyaka baotala mutu nini na bacritère nini sponsor koyoya po sponsor ayaka te kaka mpo ya bimisa mpo ye mpe abénéficie. Yo kasi ntango balobaki moto asombi 3 Heineken bapesi ye 2 billets, sponsor aperdre aperdre te, ye moko ayebi nini abénéficie. Fally ana basponsor nde bango baye. Mais boyebi keno artiste na bino aa makasi, comment est-ce que bokoteka billet bino mo te na makasi na bino bokoma na niveau oteka Heineken? Wana mosala sponsor peut-être okomprendre te. Fally te moto oyo omona te Fally na baba ye bopesa boye, Fally eza Heineken. Bongo Fally moto ateka billet soki na ndako Fally? Wana lobi te mpona yebisa yo te, peut-être okomprendre te, monsieur wana. Yo na nani? Nga na wa oyo. Nga na Gaulois. Ça c'est bien. Na bien. C'est bien. Yo agolo ko se comparer yo na ba wa yo te, oyebi bien. Oyo bato bala bato bacomprendre makambo na retard musique. Ocomprendre. Toto peut na sita sponsor eye baotala qualité ya makambo ndenge ekendeli. Omona ata avion wana etournise banderole wana, avion esalema te du jamais vu. Parce que yo tanto yo moko, yo moko moto azwi banderole bapesi batie na petit porte badotambola likolo na mapata eyelakisa ngo banani bato bafanda likolo baza. The King. Est-ce que tu sois fanda likolo mapata kuna baza? Bato batamisa vie likolo mapata bomelakisa ngo nani? Fo monaki bato bakopona mamu na la baza la. Fally mibengaka nani? Fally mibengaka nani? Fally aza nani? Toyebi te. Aigle, aigle asala nini? Innocent kuta beta. Exemple ezoloba Fally aza aigle. Innocent beta flèche, abete bino maboye ta. Tala Innocent dayaki eza fina ete obeta masolo afali omoni okoma okima ntangela nkomba Ferre te. Oh, mais pourquoi? bolinga bomeski no balingaka Ferre nde azala na kati po tobeta lisolo a Ferre na kati, Ferre na niveau Fally, tala Fally Ferre na concert. Mais pourquoi balingaka bokota Ferre na lisolo? Ferre na lisolo awa te, molinga kotanga koma Ferre. Ese Ferre asali yo nini? Ozoba Fally. Mais Fally mutu na concert, kasi abeta samedi na abeta fa fa na Sele, Mystère Poutine. Abeta fa fa na nani? Na Mystère Poutine. Oyo na problème ya mutu. Tote osanga émission na bato bana ba problème ya mutu boye. Très poussé, c'est Sele. Sele na Imka, Fally na Stade des Martyrs. Imika eza parking na biso. Le 29, soki okuta bajeep oyo bato bayande concert, il y a des délégations oyo bauta de parti par là. Tika ngo na Imka, parce que wana eza place moninga obeta concert. Obeta nini? Nano autorisé ye, nano autorisé ye. Autorisé te. Tobosana eloko moko: le 29 pv na biso kwaka koka rambo ve mwa mokolo alingaka petit tour, natikela bango tante ape na concert. Omona baactualité mo ezanga nango be. Taka apesi modo de yabi keno bafanatique oyo balinganga kwata kora man mutu to abima libanda ndako, bino tu bozala na kati ya ndako, parce que nakozala direct na Facebook na Instagram. Bato balinga Quartier Latin, le 29 babima libanda ndako te, baza na ndako, bafana na baéponge, bafana na bambetu, bazela ya kozala direct na Instagram na Facebook mpo batala concert oyo eleka libanda. Mais moto abeta concert wana, me mwana ye, mais boyo epesa mono leke noboke bosoni mwana nga, parce que mwana aza impoli. Mikolo balingaka bato baimpolitesse te. Omoni ndeko na bango eloko osala ye kibisalasala nde kuma bavetu basundola ye. Omoni na monde art, monde art ebongaka, il faut ozala bien na baoyo babanda liboso na yo. Il faut respecter déjà qui ont vécu avant. Oh, c'est ça. Mais ce que jeune na bango wana, trop qui impolitesse devant mikolo, taka mutu kwa papa na ye moko Koffi Olomide aboya yo, abo soutenir, kopesa liboko na ye ke non, mwana nga ke liboso. Frère, écoute, abenga weka collègue, tolobela te, tosala baémission, toyoka te. JB, bakofi basalaka. Collègue, abenga collègue. Omeki omeki bato balukaka Ferre na makambo a totialeki mafeti makoti Ferre. Nakoti Kofi, nakoti Kofi, parce que na Ferre. S'il vous plaît, ça débat, chacun de vous a la liberté d'expression. Donc eza analyse, analyse beaucoup opesa mpe exemple quelconque oyo nyonso bolingi. Tokende yango na sens ndiri ya polémique te. Eza analyse, tovandi tosala analyse, tu es libre de parler tout ce que tu veux. Yo otangi bakombo kuta bato kutu bayebani te, otangi bakombo bainnocent, bakofi, nalobi eloko te. Nazonga. Mais côté mutu na banga auta bengi kayebani. Yo kotonga na otanga Fally, yo otangelanga. Alakisa bato na ye. Na bien, c'est bon, tonton Hervé, nandimi biso Fally alakisa biso tozala respect. Yoka, tonton Ferre abenga benga weka collègue oyo ke mokili mo bayebi ke moto abimisi Ferre mpo bayeba ye eza Wera maboya. Na éclairci, abenga ye collègue mpo na nini? Ferre azalaka na Wenge 4 x 4. Dernier fils eza Héritier, olingi ozongisa makambo yango. Dernier fils eza Héritier, olingi ozongisa makambo. Bapesi Héritier dernier fils awa. Bapesi awa wapi? Bapesi awa? Ferre soki abenga oyo collègue. JB apesi awa? JB apesi awa? JB alobango bien ke Ferre ayemba nini na 4 x 4? Nzembo nini Ferre ayemba? Bon, Héritier ayemba nini na 4 x 4? Sikoyo, sikoyo songa na biso dernier fils oyo boyango mpo ya nini? Te, baoyo. Ferre ayemba na Wenge. Voilà, merci cher internaute, tout tempériser quand même, tension ezali. Bino le 29 bobenga mpe Ferre aya. S'il vous plaît. Merci à vous. On est ici avec un Golo et un Wario. Toujours développé na bango toujours. Je crois bien. Boyoka plateau za moi moto. Plateau za moi moto vraiment. Baza na droit na bango ya kosala analyse selon ndenge balingi. Moi, je suis toujours là pour écouter baanalyse na bango. Totya na makambo na mesa clairement, tosola na pembe, tosalela naki fanatique te, s'il vous plaît, par rapport ya baconcert yango, tosalela naki fanatique te. Et tant que Congolais, ndeko moko akoza na concert, tu peux jeter aussi parole moko ya malamu kaka mpona bonne marche. Et tant que Congolais, intel boye pa koza eloko bobwaki mpe kaka parole moko ya malamu mpona bonne marche. Et non ke tozala kaka toujours bafanatique. Pourquoi pas biso sikoyo na Congo na biso tolingaka kaka oyo yaza ya biso? Lokola na fanatique ya Fally, nakosepela makambo ya Ferre te. Lokola na fanatique ya Ferre, nakosepela makambo ya Fally te. Mpo na nini tosalaka bongo, tandis ke bango nyonso bazosala honneur ya mboka na biso, bango nyonso bazosala fierté ya mboka na biso, bazotombola culture congolaise na biso? Mais tozolinga kocontre kocontredire toujours bandeko na biso moko. Mpo na nini tozosala bongo? Molimo wana ya bokabwani wana ezalaka nanu mpo ya nini? Tonton Hervé, omoni ke no Sele osama abeta concert na ye, tomoni bato ebele baosoutenir Sele oyo, tomoni bale Padre Ferre Gola, Nika Bolonika, moto ya yambo Jésus de Niens, papa apesa to sentiment ya kosala miziki, moto asa apesa idée ya baconcert lelo bato bayokana, moto apesa idée lelo Wenge so ozonga na ensemble, parce que Ferre Gola apesa idée ya kosala dynastie yango nasala, epesa idée ke no ti lelo bawenge ezongana. Ça, c'est bien. Aosoutenir ndeko na ye Sele oyo. Tomoni na na déplique aosoutenir sele yo. Tomoni Innocent aosoutenir sele yo. Tomoni bafille na biso ya Wenge baosoutenir sele yo. Parce que nini? Azalaka bien na bato. Mais kotala Fally aobeta concert, même si papa na ye moko Kofi Olomide aoboya kosoutenir ye. Parce que likolo aki impolitesse. Ça, c'est koza korespecte bato babanda babanda kopi wana liboso na ye. Ça, c'est bien. Comprendre, motu faut koluka kozala bien pour que bato baluka basoutenir ye. Mais peut-être il est trop sûr de lui. Mais kozala aza peut-être mpe na besoin ya soutien ya bato te. Tonton Ove. Ayebi capacité na ye yango. Okozala trop si okozala na bacapacité, mais bato babanda liboso na yo so batia liboko, bapambola, okeye liboso, ezalaka sengo. Mpona moto aosala mosaki no na bande kopo oyo liboso, mais moto moko na bande na nsima, moto bali liboso batianga liboko, moto ko baFerre bapalu tuma bapambola bango, bato ko bave na biso baJoskrik ya mokuta bapambola baFerre Gola. Ça, c'est de génération en génération. Omonake mwana moko boye bave avant bave bakufa bayembaka na Ferre. Ça, c'est bien. Avant vie akufa efa ebeta na Ferre, soki nomaki no azalaka da na bénédiction bavie batikelaka ye. Parce que yo mwana moko boya oluka lipamboli mpe bavie te, mais oluka komanke bavie, oluka kobude bavie, oluka koboya bavie, parce que nga naza empereur 4K. Eh, empereur Mobutu kuta ya kufa. C'est ayebi, hein, ayebi vraiment qu'il fallait ça empereur. Te, comment Ça, c'est mibengaka? bien, merci JB Flash par rapport à division wana. Pourquoi sikoyo moninga akosala eloko etant que na fanatique ya boye nabwakele flair, naloba mpe ke bonne chance? Pourquoi tosala yango te na mboka na biso? Eza haine. Nayokela Kongo nanga pasi eh. Yango omonaka na Kongo ata liyanzi ekota lisusu mutu te eh. Ata liyanzi nde na kala ezalaki boye, bamvula mo ebandi boye, matanga te oyo bamvula mayanzi. Bamvula. Liyanzi ekota lisusu mutu te mpo kimotema mabe eleki. Liyanzi amona lisusu na place akovivre te na nzoto ya motu. Eh, alobi bien. Ah, Oh, motema mabe. Eh, kimotema mabe na yo okufa na nzoto, pardon. Liyanzi azalaka na koti abike bolungola okima. Parce que oya koti akufi. Eza na bacommune mayanzi ezalaka partout. Yango na omona. Ça, c'est bien. Yango omona alobi nini? Sele oyo concert ni bato baosoutenir ye, baFerre atangitangi bakomba bato ebele, mais concert ebeta neya. Chose étonnante, baosoutenir ye pa bato ebele, mais concert ebeta neya. Fally totangi motu te, Fally apa Nzambe po Fally ani aigle. Pourquoi pas sikoyo bato bazosoutenir Fally te? Te, bao baza niveau likolo nde baosoutenir Fally. Donc on peut dire que Il y aura des surprises. S'il vous plaît, on peut dire que ba ba Wera, ba JB, ba Kofi ba niveau likolo te? Banani? Wera, JB, Kofi ba niveau likolo te? Eh, pardon, tobeta lisolo yaki lelo oyo otangela le passé. Oyebi makambo mosusu ekoma so olobi vérité boye, eza lokola omaki bamikolo barespect, mpo so olobi totia vraiment na batemps boye, otie Were, otelemisi JB, otelemisi Fally. Flash nde oza boye. Nde papa no aza papa. Un jour yo mpo boti okomi papa, okoignore papa na yo. Mpo oleki na mbongo. Parce que yo okomi mpe papa. Kaka ondima mpe koma obomisa biso. Naondima motu moko déjà pola na ye da bebani, me naondimi kaka naotala kaka kikala na ye te, toyebaki lelo. Mais tala baoyo asala ti. Mpona boya yango fale boya motu. Oyo bato ya likolo baza te, natangeli JB, Kofi, Wera aobi. Ah, tonton Hervé, bino mo bolobaka ke Kofi ye moko kuta ocontredit makambo ya Fally. Ngai na kondima Kofi peut-être ntango mosusu nasaki ignorance. Na ye te po Fally apusa pembeni na ye te. Aluka nini? Fally ekóma na baorganisation na ye. Comprendre sikoyo. Ah, aluka moto nini, abude Tonton papa na Hervé? ye kutu abimisa père ne artistique. Tonton Hervé, tosolola nanu. Po aluka nini? Na bien, tosolola nanu. Ndulu Joski Tambukuta abeta wana, azwi elongo titre nini? Asala nini na mindulu ya Kongo? Akotia histoire nini Joski Tambukuta? Ah, asala nini na Kongo? Ta mutu Sikoyo Fally, ta mutu sikoyo aoboya mutu oyo babanda lelo mpo rumba congolaise Masa. ezala parce que yo yebi yo yebi. S'il vous plaît, komona na nani? Nga komona JB Flash, komona nani? Important te mpo oyeba yango. Mpo oyebi komona nga, olanda baémission na nga, nasalaka baanalyse nango, olanda. Yo wana naloba. Moto aboya baJoski ya mokutu oyo bazalaki, baJoski bazalaki na Basala nini? na bapapa na biso batabulei. Basala nini? Comprendre. Asala nini? Seki Oh. OK Jazz eza OK Jazz moto ebimisi bamusike lelo ekoma boye. Asala nini? Tabulei ezalaki Joski ya mokuta, Tabulei na nani ve na biso nani oyo Lwambo Makiadi. Bato basali rumba lelo ebima na mboka na biso, existe lelo na mboka na biso. Mais bango baye bazoboya yango. Te, bango nde boya na définition rumba. BaKoffi Olomide baye babimisi biso barumba tchatcho, mais ye atelemi boye aboya yango. Mais rumba tchatcho wana moto ebimisi bango mpo lelo bazala bakoma so bawario wana. Ça, c'est Mais bauti na rumba tchatcho. Ça, c'est Mais atelemi aoboya. Petit frère, yo Est-ce kutu que moto comprendre okuti makambo? transport mpo olobela sele yo obosani oboyisa Fally likolo ya sele. Yo otali kuki ndoki oza nango te, so mpe famille no bana nsima no otali te. Est-ce que aponga na oloba makambo ya réel. te kifali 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 eh, bino tanga kifali bomonaka aza nini? Mon bébé, Ada, je te jure que parce comme exagéré, nazokoka te, yango nasengi ya bandon. Okotisinga wenza pokwa nini ye wenze ya minzemba na bapauvre, natie elikya na mbolongo poisson à domicile mpo nakosa ta estomac na pepe supu. Tabu Fatu yo koboma nga avant ye. Miziki. Nakufa natikela yo mokili Voilà, on oyo. est ici Elemo nga avec, natikala nango Ça e. c'est bien. C'est souci ya liwa ya mama na nga akenda. Donc aujourd'hui, on peut dire Ah, que Nzambe. fanatique aya kotala Fally Ipupa na stade des Martyrs, fanatique aya kotala pe Celeo Scram na Imika. Na Imika. Ndesi sele oso oyo ozala desi oregrete loba so batie ofele nde okoki lelo te place ezala te mpo eza parking na biso. Biso bengi bato omeki tonto ove motema mabe na Congo nga na biso bato nini bato bake concert Fally bakende na bango ti. Mais est-ce que bike ntango botiango parking kuna, bato baota bata mituka nde baye kuna so botiango parking kuna? Te, eza parking mpo bato nde baya na stade. Kasi bango balobaki bata mituka baye kuna. O parking bomema bato baotelema wa yoka baro kovivre bonheur na bolingo direct eza impossible nga na mesana tous les jours milelo na milelo, yoka parole. Nzima na ye. Fally te nani lisusu? Papa mo baloba ve tonton ve oyebi émission wana ekala, papa mo balobi pecho déjà Fally esi ayembi tout, alobi déjà tout, yo oloba su nini obosani? Mais sikoyo soki boyeba mpe eloko, bamaloba mingi bamisia lelo bazoloba ezaka bamaloba eloba maloba makaba ochange baforme. Changer de kovivre bonheur na bolingo direct eza impossible nga na mesana tous les jours na aloba ngo nana aloba ngo. Nzambe, Nzambe. Mama mama yoka ngonge ezobeta grrr, bato bakoti église catholique. Omoni sikoyo wana boyi aspirine oyo ya koko na bango Kofi Olomide, mama mantala ngonge seko. Grrr, bato bakoti église catholique. Oyo promete aki ngai. Église ebimi. Kolinga te moto ya kokufa aboyi aspirine oyo kote bango bauta siko bongo mpo na boya Ferre nini ngai nayoka mpasi. Voilà. Ata boyi Ferre esangi elo te parce que Kofi Olomide moto abimisa bino oboya ye. Fally asota. Siko esanga nini? Fally asota. Elo te, ata boyi sele oyo esala elo te, mais boyi bakende botala baFerre na bapalais parce que obeta lisolo ya Bandali. Sikoyo tu posais pe question Iris, c'est le Scram, c'est si on peut dire toyebi de nzembo na ye ortotanasie na wenzami nzemba. Sikoyo na concert obetela biso akointerpréter banzemba bato misusu parce que ça, ye mo nana banzembo choix te. vraiment eza te. Aza choix Aza na te. album mobimba eza. Nzembo nini ye moza? Banzembo eza, répertoire eza yaka omeke no. Ah, napesi nani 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 naki lobi nataka boye. Mpo na ndenge na ye mo boye toyebi de nzembo wana et puis générique toyebi. Te, ayebi mosusu ayemba, sala mo acapella. Asala na na nini lisusu, je crois, si je sala ne me trompe pas. Acapella ya ye, oyebi banzembo. Natali lobi boye, natala boye, ba batie analyse moko boye mono nani Robino, ah Robino na concert na Angola, babi babi Robino yo fingaka Fabregas ke no aza faux musicien, ofingaka ye, mais yo na concert no ndeni osala obeta banzembo bato mpo ozala banzembo te, ayeba banzembo ya ndeko na grand frère na bango bazotanga kombo. Ouais, ana banzembo siko sele yo ana banzembo bino. Nzembo nini? Pa déjà déjà. Toyebi biso. Déjà yo yo moto oyebi banzembo nini? Tozala pembe. Déjà obobi moko ayemba na Fally, moko ayemba na masa oyo nani Ferre Gola. Sikoyo Selo ayemba na Fally, selo ayemba orthodoxie na nzembo déplique. Oyo akoyemba nzembo oyo akoyemba na fanatique oyo bato bayebi eza ortotanasie na wenzami nzemba Bon. na générique na ye ya dodo oyo abeti ya ndeyor ya ye moko. Bon, eselo te, ata wenzami nzemba so bane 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 ti suki bato bafani baosenga. Oyebi te nde olobi eselo. Wenzami nzemba, wenzami nzemba, parce que toka na concert okipe concert bando bane concert ti bane ti suka bato asengi fanatique esengi kaka esengi nzembo moko. Oyebi après Bakangami émission bato ebele bayinamba mosele. O comprendre? Obimisi selo ye compétent. Na ndenge. Ataka nzembo wana kaka boye bayembi ata nzembo wana bandela dix fois, ngai na ye concert aFally naozela faka abetelanga amour assassin. Fally na abetelanga concert na ya poto science-fiction. Abeta combien de nzembo? Yoka za na Concert na poto. Te na toli, combien de nzembo? Tenge na nzembo, concert ya yoka na poto ezalaka développé, poto eza te lokola kini ya moto akoti misa akoti ayemba albumu mobimba. Poto tonto ya so matière ozaka baka na poso osala biso kaka 3 chambre 4 che sili. Mais kasi yango na concert, pourquoi awa concert sikoyo ya nini? Biso eza bongo te. Emoni Fally akomi na baesprit ya bacivilisation moko boye awa mpe na martyr ye moko asala combien? 3 heures d'état pamba baosala même bapib, c'est que baspectacle wana to non te basurprise ye moko alobi te. Oyo moko toyebi. Te, 3 heures d'état te wana eza reconnu. Non, Balobi non, 3 il a heures dit d'état. que alobaki ke aromata podium na soki fanatique à répondre rapidement. Ça alobaki porte format 10 heures. 10 heures. Tokobanda air bino bo répondre parce Aza que trop sûr na ye te. aza besoin bato baya ebele soki bato batondi na mati podium. Nzambe, sika ata so bato bamati une heure, c'est so bato bamati une heure, c'est que ye mpe naza na awamata aya concert une heure. Longaka mpe koto kuna. Ah. Soki bafanatique baye une heure, ye mpe amata concert une heure. Maso poli hein. Fanatique ba ya une heure te. Mais totuni kasi ntango ye aza ere amata podium te. C'est so fanatique aye une heure. Masa. Amata concert ere amata Yo podium. fo luka mwana na deba na mwana na bandala kaka bosala na émission ngai te pardon. Obimisi nga énergie fort. Te. Nga buloki loko so défendre nani. Osanti ka na toki hein. Otiki parce que oloba makambo na bato bafanatique batala biso baokamwa. Na bafanatique batala biso baokamwa. Ana toto ovene yebi te depuis nasala natangi nda komba bato ya poto mpo bazela so naleki émission natanga kombo na bango international Christian Bola international Chris Bola Londo Konzo Paola Bola Skin JB Akomi na mabanga. Oloba lisusu nini Wario le 29 mpo mona bafali babeta misika ya mabanga. Eh, yango na bato moto asala émission anoboka bato. Mama Denise, Mama Denise. Te Mama Denise ya Mama Maria. ti. Mama Denise, Mama Denise, Mama Maria. To libanga libanga. Bato bafandi bana posa mabanga te, bana posa bayoka nini tooloba. Ça, c'est bien. Mais comment t'as su ma bosse, Merci ça, à ça, vous, chers internautes. On est ici avec mes invités, toujours développé dans Bango, vraiment. Bon tenir hein, vraiment rigueur te, hein, nazara bongo nga natikaka invité azala libre ya koloba moi seulement koyoka bango parce que oyo bango bayaki nango baloba nga nayebi te, oyo bango bayaki nango baloba nga nayebi te. Donc il faut natika bango baloba, babimisa nyonso baza nango besoin ya kobimisa. Tozoki déjà vers la fin de notre émission. J'aimerais bientôt le mot de la fin juste après on a le 29 wana. Étant que Wario, tu peux dire quoi na ba Wario nyonso et puis na ba fanatique nyonso ya bonne musique oyo bakoya kokota concert le 29? Ouais, maloba na nga suki eza kaka merci na bato tu boolanda nga JB Flash esprit supérieur, la comparaison n'est pas raison, le capitaine de l'équipe hein? Moninga Diogo Zawa international Bible crochet nabengi ka bawario tous les 29. Moninga nani? Tozalazala. Hein? Moninga nani? Diogo Zawu. Nde nani? Diable mille crochet wana mutu na wana partenaire. Ah. Pa partenaire tozalazala na ye, ye mpe ayebi baritiana. Diogo nani? Diogo Zawu. Ah. Diogo Zawu Ok. mille crochet. Ça, c'est bien. Eh, nabengi ka bino ye mpo oza na concert. Ah. Bawario tout tozala mobilise yaya pardon. Ye so ozanga na ozala te eh. Mpo nga na kokabola na ye ndambu na stade, nake ndambu na imika. Ok, otalela biso bakar na parking ya na imika. Papa, nakotala concert asele Australie. Ok, problème eza te, bo otalaka ndenge ebetama poto. Balobi Fally Ipupa sota baniveau, papa trouva basolution. Karim Benzema, Karim Benzema moto azwi ballon d'or. Omoi disque d'or wana eyi place nzela mona ballon d'or bayokanaki kuna sina mpe signe ballon d'or. Kaka sina mpe moto ekoma osigne ballon d'or, basigne ballon d'or ya Karim Benzema pour Fally mpe mbala moko. Yango omona eda na bloqué, abwakaki déjà Benzema, ayebaki Ah, déjà. Benzema etosi, Eh, eh. ezalaki déjà planifié, ezalaki déjà planifié. Bwaka Benzema na bloqué mpo bozwa nde ballon d'or, ya ozwa ballon d'or, ozwa disque d'or, yango mpo azwi. Ofali aka moto ya Madrid ntango nga na Barcelone me na Wario fali sikoyo aza madrilène. Oyo kamusanga nayebi koza Barcelone, ozoloba bamadrilene boye ndeni? Te, tokóma famille, Benzema kota Famille makambo famille. te, bino okoma famille te, bino boignoraka Real. Ebonga kolinga Real. Mais ce que joueur na bango ozolobele po ani? Mpo na Fali. Fali aza nani epa na ye? Asota banouveau. Balobi zala wario oyoka elengi masi eza tour na nga koloba zela mpe tourno mot de la fin na nga na bato tu bosepela na nga JB Flash na baanalyse na nga boyebi ke nga nakataka te, mais conseil na nga mpo na Fali mauvais aigle, pardon, kometya bato bainconnus te na podium, bakeni mpe na bamata te, bazakari ba babase bamata te, mayetia bato ya bien, pardon, tomatia te bato balingaka badébat inutile, comprendre. Eh. Eh. Oh. Oui. Zakari na Ken Mpiana bainconnus? Bamata te. Zaire Eziki. Nzambe. Balingaki na profit. Zaire Eziki. Baba ministère te. Fali aboya Ken Ken Mpiana na Mpiana. Zakari bababa. Eh. Ngai nalobi so oyoka nga comprendre na nsima pourquoi naloba ye Eh, Nzambe omoni na Ken ngai. Piana oyo omona Bona ti lokole. oyebi Bona kombo na ti Piana wana eza kombo bayuma eh. Kombo na Piana wana eza kombo bayuma, kombo Piana wana. Comment bayuma? Kombo bayuma. Kombo Fally JB eza Piana. Ngai nabi Ken Piana otangela JB. Bona ti Sikoyo lokole. obi Mpiana. Nabi kombo Piana, kombo bayuma. Donc voilà, matisa Ken Mpiana te Alain Gira Jimé bona na États-Unis. Zakari te. Bakoma Piana ndakeba nango Alain Gira Jimé. Bona ti lokole. Jires na wuya. Mata. Nati lokolo shulumu na meri lokole bamata, amata mpe na bebe meri lokole. Ozangisinga na nzembo. Amata na meri lokole, bango tu bamata wana banini bagi bagi bokopolo kude erataka te. Balobi gi basket tozalaka bandeko me toyebani te, famille élargie. Na gi basket. Bato tu boleki ebele, Merveille Maris depuis Brazzaville, nayebi ke oke Canada malgré oloba non bébé, tu vas me manquer, non. Wa mwasi na Te ami. Eh. Bon ami bébé, tu vas me manquer. Ami sinde non bébé kaka na bafacebook bakomelanga kaka bébé. Abosa atala émission oki aza mwasi no ayoki koyowanga nde boye. Oh, nowanga nendeni mwasi eza moto bala te. Ça, Amia. c'est bien. Eh, Nzambe, mais na komeli nani? Merveille Maris. Merveille Marie depuis Brazzaville. Je face à besoin miso zara mwasi na ye. Botala mibala olinga. Te ayebi toi ba mix. Ayebi toi ba mix. Mais je t'aime beaucoup hein, mon ami privé. Oh. Nzamba Lola. Eh maman Lily de moi-même depuis Suisse, ma mère, je t'aime beaucoup, tu es tout pour moi, je peux perdre tout sauf toi. Tu le sais bien que je t'aime hein. C'est moi ton fils, JB Flash Esprit Supérieur, ton terre vu à Guada. Babi bato baluka ba ba nazala pe comédien boyibi botala ba image. Yango bakoma na baconfusion. Apo analyse to ape batandule. Tosalaka na biso bacinéma na biso to ape bachef na bagroupe nasala mpe na groupe ya tonter velesai peut-être bomituna oza baje baosala biso ya baje to eza siko cope mosusu a tozwa lokwa chroniqueur a mpe ozwa biso kaka lokwa baanalyste ata mpe petit oyo tosala ne badeboye pa chef toyani mpe bachef na groupe mais oyo eza makambo oyo petite Ah, petit non. Et bon, Nandoulé, Nandoulé, on revient à ta papa biso petit. Eh, ah, Nandoulé. Attends, je te donne une conseil. Au moni papa moboti, kosangisa papa na n'importe qui te. Père na baboti na biso bazama nzambe assez. Soki lelo ntango mosusu papa na bino aboyaka zemi na ye mpa mama bino enge epousse ntango mosusu mama bino ake kolonga ntango mosusu mpo na souffrance mais acceptaki kozala na yo accepte kobokola zemi nobota mokomi lelo boye kimokolo boye fali asala eloko te apesa eloko te oke koignore papa na yo mpo na fali bapeco bamelaka bombe omoni disons bato ntango batalaki bayebi ke jube flash aza moto ya comédien jouaka na ye wana apesa mwa ngai alingaka tosala émission toseka mpe mwa moke eza nango baintrigue oyo kotiango kuku na motema te so toyebi réalité réalité makambo bakangi deya bakangi bakanga na oyo kasi ezalaka bato bakakote bawario moto bakangana moto avoue wario akomprendre te ya memini kaka ambiance. Comprendre? C'est que bino bino bata ambiance. Fallait ambiance. Bata sentiment. On n'a peur de rien. La bien, c'est que ba ba bino bata sentiment, bo sama na sentiment. Tota la fierté monde entier. Sentiment na ndenge to boya débat inutile. Depuis te ba ke fallait ignorer papa no na sentiment. N'ignorer papa biso te. Papa biso abotanga. Au père spirituel de bonne guérison là où tu es papa, je t'aime beaucoup. Nayebi ke nde na oloba boye prière ya onction ya bima ba maladi tout ebima biso to bata bima eh tonton ça c'est bien numéro de téléphone pour que tout clair là. Ouais, numéro mikolo na komo boye pesa numéro pour na ozala déranger. Eh bato ngo mpe babenga ba pays mwa moke moto abenga ngo nono na Haïti na Haïti obenga ngo mpo pesa ngani pays moke ezalaka te moto na Haïti mpe akozala mpe na mbongo ebele akozala mpe millionnaire akuna mpe basungi yo baignora motu te. Tonton, il faut être chaîne na biso ezani 2000 TV original. 2000 TV original. Elingi olakisa nini na molai? Dembanza. Dembanza. Dembanza London TV. Dembanza London TV bato tout oyo bolandaka baémission ya Dembanza London TV babi bosabone massivement po bozwa bainformation bien oyo etali bawario tout. Nga mona naza wana mpona koanalyse bamessage tout oyo esali oyo etali Fally Ipupa. Nga na oya lisusu ate mpona ntanga koma motu. Numéro na nga eza plus 243 85 17 68 464 plus 243 85 17 68 464. Facebook nango beti kaka artiste JB Flash siwe fois plus omona mamonga ou bebe ti JB Flash kaka mama omona nga na photo na tonton Hervé hein na Ça c'est bien numéro apesi moto ya Haïti kobenga te ata oza millionnaire kobenga te. Eh so millionnaire abenga na pardon. Oyo oza moto ya intérêt hein. Obi. Yo oza moto ya intérêt hein. Intérêt ya mbongo te. Intérêt na makambo bien. Ça c'est bien Iris le padre, un mot de la fin par rapport à consort parce que tu es que Jésus de Nios ça derrière c'est le Scram il y a les 29 na Imka, tu peux dire quoi na ba fanatique tout ba gaulois et puis ba fanatique il y a fait il y a et c'est le Scram. Merci beaucoup docteur Hervé, merci na ba fanatique ya bonne musique surtout ba fanatique balingaka c'est le Scram ba fanatique balingaka faire Gola Jésus de Nios ba fanatique tout balingaka ba déplique balingaka ba héritier Watanabe balingaka ba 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 Inos B tokutana biso tous les 29 na Unica. Ah, adresse aka moko 10h déjà ba porte de fungwa biso tozala wana toya wana tozala propre tozala swag parce que mamba bien ezala wana wana vuye ezala te bakobendana bendana ezala te bakobeba beba ezala te parce que aconseil moya baresponsable aconseil baresponsable aconseil bavoyu te bato bamela bombe totiki bao ele wana bato bamela biloko epola wana bato conseil mo beba solo banini lokwa match ya vita na imana te kuna match ya vita na imana te kuna eza hein, et okoti match ya Paris contre Barça soki ofanda lokola responsable ofandima bien ota match. Ça, c'est bien. C'est bien. Et puis, rendez-vous mosusu, pardon, tout à fait, rendez-vous mosusu le 5 novembre. 5 novembre avec Yemoko. Dans la même sport, on a Trace Africa déjà. Avec Yemoko Ferregola, le 5 novembre, na Côte d'Ivoire. Ah, t'as des prêts Bima. Tu dis que nous, Bima, déjà, le France, Belgique, Belgique, le Allemagne, parce qu'on quitte Afrique. Pays Afrique ya liboso akita eza Côte d'Ivoire. Directement aolivre concert orchestre eyolongwa awa elandi patron na Côte d'Ivoire, tokutani wana, basali mambo tout esili pa concert. Après concert Côte d'Ivoire, mbala moko kangi ba barrage bango surtout direction Congo Kinshasa. Ndeko na mato fo totona na aéroport mpo tokoyamba le padre taka 2 mois na ndambo ya libanda, abeti 2 mois ya prison. Puis ba ntango na mosusu ayaki mpona alandela soin, azonga bien. Est-ce tocommuniquer date motu to oyeba yango na bato awa na Kini? Tobanga te, to tokuta na aéroport, tokozwa le padre. Ferre aya na butu te lokola to mosusu baye na butu. Omekende so nakomi na moi mabe. Ferre mo aya na moi, butu te. Bato misusu baya na aéroport etondi. Bamisusu bayaka na butu. Aéroport etondi na butu, mvula ebeti, me bato baye kaka. Docteur ve, bato misusu bayaka na butu. Mais plein. Ayebike naye na butu parce que so naye na butu te, na moi mpo na abeta yombo mpe ya na butu mpo na mwa camouflage. Mais butu bato Mpe sikoyo aya na moi. Ça c'est bien. Vol ma 11 akiti, tokutana na unité, esala biso vraiment bien. Baremerciement na nga tuko napesi na tonton Hervé Lesai. Merci beaucoup. Napesi na Flore Ngina, Flore Ngina de moi-même, Flore Ngina de moi-même depuis Luanda, hein, bambote ebele na yo. Bambote na Rachel Bafoum de moi-même, ma sœur que j'aime bien, napesi yo bambote ebele. Merci na famille Ngina mobimba, Sylvie Ngina, Conserma Ngina, Eliot Ngina, Emerald Ngina, Peta Arnaud Ngina, toute la famille Ngina, nalingaka bino tellement ya mingi parce que bozalaka ya nga, bosoutenir nga chaque temps, esalaka bien. Mare na biso Lili depuis Suisse, napesi yo bambote ebele. Mare na biso SP États-Unis, ah, napesi yo bambote ebele. Taka tozangi yo trop, tozangi yo trop. Bajour na wana esengo nde nayoka yo, taka tozangi yo trop. Ah, tozongi kosola nde. Ça, c'est bien. Tala kaka. Merci à vous. On est à la fin de cette émission. Et numéro de téléphone, on peut citer. Numéro na nga te, merci. Numéro na nga téléphone eza plus 243 90 17 66 086, plus 243 90 17 66 086. Wana so okomeli nga na butu, na moi, appel normal, elle surtout ozwa ngai. Ça c'est bien. On est à la fin de cette émission, chers internautes. Quant à moi, je vous dis un grand merci. Comprenez, hein, je suis un peu rimé, hein, dans cette voix, il m'a vraiment bien été. On est à la fin, je vous dis un grand merci de la confiance. Vous ça toujours. On a tonton Hervé Et puis je vous demande de vous abonner massivement dans notre chaîne Demel TV Original pour ne rien rater. Merci à tout le monde. Soutenons nos artistes, hein, le 29 octobre oyo biso tout na kati ya Stade des Martyrs, le 29 octobre oyo biso tout na kati ya Imika. Veut dire que s'il s'agit ya kosala ata mwa partage, otali Fally ndambo ki, otali Sele ndambo, otali Sele ndambo ki, otali Fally ndambo, ezala malamu parce que ezaka honneur ya mboka. Baartiste na biso ya mboka na biso bakolivre baconcert na bango le 29. En tout cas, tosoutenir bango na présence na biso et ozala vraiment eloko moko ya malamu. Merci à Lili des Suisses, clin d'œil à toi Lili. Merci à mon vieux Sam Koukou, le nécessaire motema mama eme Koukou, moi Mokuse, Mokuse Atalo 3 fois 5. Merci à Lolita Molosa bébé Good Nouvelle Énergie depuis Australie. C'est 6 novembre, c'est mon anniversaire. Tous les abakou des SB Maboro Likolo toujours, babakou bien sorti la Bissam, clin d'œil à toi. Merci à Maman Pasteur François Vang depuis Paris, Église de la Flamme du Feu. Merci à Laurette Mpa la Tigresse, Lisa Match depuis Belgique. Merci à Lolita Molosa bébé Good Nouvelle Énergie depuis Australie. Et bah, tout balinganga, bah, balinganga, moi je vous aime beaucoup. Tous les amis de Tonton Hervé, je vous aime beaucoup. Tata moi c'est Bissa, le tendresse Divinga, Maman Leki Miss Lolo, en tout cas, Valérie Bino Mingi. Merci aussi à l'artiste Chevani derrière la caméra. Quant à moi, je vous dis au revoir et on se retrouve au prochain numéro. Merveille Denis, hein, derrière la caméra, Merveille Denis, derrière la caméra de tous les temps, de tous les jours. Diogo. Ah, international, na boaka Diogo ezali international, clin d'œil à toi. Bye bye. S'abonner mpe na chaîne na biso oyo. Demel Demel TV TV Original.